Bonjour, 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 mbote na biso balandi nyonso tu oyo bamesana, bami baconnaissance oyo bamesana kolanda émission Panza Poke ya Lina la Star na Ligue Batimba baba 0039 mwana Italie toujours. Donc voilà, ya bino ye wana na Ligue Batimba ya émission Panza Poke, mwana Italie, mwana Milan. Lelo toza a mwa lisolo boyebika pembe na mai esalaka mwa bien avec ye mai babi mobala lolendo, mwana Italie ya solosolo, Bardo Masala, Bardo Masala. Donc voilà, donc toza na ye, toyebi te Bardo Masala na miniti oyo amemisi pembe na mai, tole mwa frite, mwa eloko mwa bibo omonaka a mindele baza. Donc Bardo Masala, mobala ya lolendo, donc alesi biso kitoko tokos, tomeli, tolie. Sikoyo biso solola, ayeli biso lisolo nini? Donc mbote na yo, Bardo. Ouais, bonjour Nasta, kaka yo. Ça fait longtemps, tomona kala. Ouais, nayebi olinga soki ozanga na bémission na te. Ah vraiment, donc bon dimanche bino espèce bozali bon. Moi tona Bardo, tozosola, toyebi te eliti masolo nini. Ye aza organisateur, aorganisaka baévénement na Milan, biso toyebi, aorganisaka bafête, toyebi même na fête ya août d'anniversaire animaka, ye asalaka tout. Toyebi te Bardo lisolo nini bomemeli biso, nayebi te nini na tosolola après-midi ya lelo vraiment concernant concert ya Fally, okende? Ouais, concernant Fally, babillet eza déjà, okende parce que concert ekozala. Concert ezala, yo confirmé? Concert. Dans le 28. Concert ekozala. Soki eza na bapopulation mosusu na niveau ya Italie bangi bakende concert ya Fally, foi bakende, concert ekozala. Mais namoni Italie bato baobouge mpena te par rapport bamboka mosusu nde bamobilize, bato baobongama, bazokende, baosomba babillet, baoprenote baavion, batrain, babus, bakende. Mais naomona Italie neti Milan, bato baza nao malili malili. Nayebi te, baobanga bakobeta bino mpe nini. Tovanda na Pays de Loire, oyo bapays de Loire. Yo nde ovandi boye tusa, otiki sac nyonso mpe wapi yango wana, otiki car no mopanzi kote kuna, moto ayibi yango aza te. Donc oyo bapays de Loire, donc tobanga nani? Tu vois, to moyen tobanga moto eza te. Et puis ntango bato basombaka babillet, soki naki na bakini, fo tokende na baagence. Lelo na bainternet, na telefone na yo, osombi billet na yo na carte crédit na yo mbala moko, etya asomba kelele te. Omoni, donc ce qui veut dire que oui, bato bao se préparer na ndenge na bango. Moi je connais bato bake déjà. Safari Dunia aza déjà na Paris, Raphaël Mwamba l'artiste aza déjà na Paris mpona baactivité na ye, mais mpona concert mpe omoni quoi, étant que bajeune moko motivé bazo soutenir artiste congolais, parce que musique eza kaka musique te nde tobina yango, eza mpe richesse ya mboka. Mais tant que richesse ya mboka, bake kosoutenir mpe ke non, mpo toboma richesse wana te quoi, ekoki okende liboso quoi. Donc Pardon, vraiment ezalaka nini? Namonako trop idole ya Fally, balook na yo, kolata na yo, kobina na bafête, makambo nyonso, bastyle. Donc oza vraiment, donc Fally vraiment, donc nayebi te, akota mpena trop quoi. Non mais bon, c'est un artiste que biso eka tolingaka. Poza jeune, aza moto ya série na bino. Bon, eza mopepe ti ya mopepe. Donc yo aseki Fally, moto atika mandefu. Mpo nayebaka, nayebi vraiment yo na Fally, nayeba même koya ya Fally a na Italie, moto asalaki nakutana na Fally, natia Fally micro, ezalaki yo. Donc nayebi te vraiment eloko nini vraiment oyo ntango otalaka pa Fally oyo yo osepelaka nango. Non, Fally c'est un bon artiste, abetaka musique ne bien, tolobetaka sur la carrière na sens qu'abetaka musique ne bien, et j'ai toujours soutenu les activités de Fally Ipupa. C'est un bon artiste et par rapport ya mosala na ye, après mosala na ye, pardon, en dehors ya mosala na ye, et Fally c'était aussi une bonne personne. Bokokutana ne mpe ndeko earriva, tokutana ne na bafeti na banini et tout ça, il est là tranquille, amoni mpe na mosika, c'est pas abombara et tout ça. Non, Fally ya motu moko, tu le tends la main, il te tend la main, aplay, asololaka mpe bien. Soki oza na numéro na ye, obenga mpo osololi na ye. Soki oza na cope moko, obebenga mpe. Donc yo président so na minute ozomotive bajeune na Milan, bajeune na Italie bakende koparticiper na Bien sûr, c'est aussi un des objectifs. Totala bato baye balingaka bao baotala. Oui, c'est aussi un des objectifs. Donc oyo alingaka musique, oyo alingaka la bonne musique, oyo alingaka baart, tout ça, alingaka culture, soki olingi osombi billet na, va voir les concerts de Fally Ipupa. Tobangani bacombattant, bacombattre juste cause. Non, bango babi baobundela mboka. Tant que mboka na ebongi te, tant que makambo na ebongi te, tant que nanu pays eza na libéré te na maboko bapaya, donc concert ezala te. Même eza mpe cause moko ya malamu, eza eloko mabe te. Bon, ça c'est aussi vrai. Lo mo olobi wana, bon, tosala réflexion. Yo obetaka masolo, oza ba 3 4 émission osalaka, nalandako trop. Ntongo bandosala baémission mosusu ma nalanda trop. Mais bon, nayebi te soki kaka po ntongo moto esalaka biso boye, yango tolimwa na baécran ou quoi. Bon, alors tolongola Fally, tozwa Koffi Olomide, leboa le Koffi Olomide, mopao mokonzi, biso nyonso toyebi ye. Koffi Olomide lelo azocombattre na bacombattant, aboyaki machine à voter, bino nyonso boyokaki yango ti. Koffi Olomide alingaki boye te, azocombattre na kati ya mboka, azoloba bavérité. Bon, le fait que Koffi Olomide lelo akoti na cadre ya bacombattant, est ce que soki Koffi Olomide alobi ko babeta na Paris, bacombattant batika beta? Mpo azokomba tokomba moko te. Bon, soki aye sikoyo, aya kobeta na Paris, asi baotika beta? Non. Pourquoi ekomi kimotema mabe? Parce que culture eza richesse. Bon, bazoyiba biso bacoltan, bakombata baobundela yango te, bazoyiba biso banini, baobundela yango te, babiloko bazoyiba, baobundela yango te. Bamoni ke non, musique ezosala, baboma mpe kaka na musique. Ça, c'est eya susu kimotema mabe te. Omoni, ignorance ekomi na niveau moko boye exagéré, exagéré, mpo baoloba nini? Ordi Toto le monument, bozomona kaka babi Cédric Ntingi, babi mobali ya mwasi na ye vraiment. Donc papa na bana Cédric Ntingi, donc yo bambote yango na bazo oyo aza azomotive bajeune tout. Babi Ordi Toto, les grands stylistes à Milan, les garages de Milan, balobi ye aza azomotive bino bajeune. Babi concert eza, bajeune ya Milan bose mobilize nde mboka nyonso baza mpo bakende. Donc voilà, et ça n'engage que lui. Nga na ye kaka nayambi ye, alobi alingi aloba oyo aza nango mpona bana Milan, bana Italie. Donc mingimingi akobe totikile ye mpo aloba. Mais garage de Milan otiti, ma garage de Milan ke Paris. Ah, ça qui est déjà ok. Ake c'est Paris. Bon. Pourquoi? Déjà. Parce que étant que ye mpe mwana boîte et tout ça, ya activité ya bamusique et tout ça, ake soutenir petit na ye, mpo Fally ya petit na ye. Bon. Donc moi, moi ça, Fally abengaki Dio, biso nyonso tobengaki Dio. Pardon, par rapport ya makambo oyo ndenge ezosala, parce bino baorganisateur, mpona bino mingi organiser baactivité na Italie, na Milan, nayebi yo, makambo yango mpe affecte bino bien nini? Makambo nde bazocombattre bamusique, bazocombattre makambo yo mpe, bino mpe tant que baorganisateur, affecte bino? Oui, étant que organisateur, makambo bakomba oyo eaffecte biso, parce que 10 ans mobimba bozolinga botenir to respecte bandeko na biso ke tobengisa baartiste te. 10 ans eza ebele, omoni. Donc yo, pendant 10 ans, c'est comme si bayebi soki non, moyen osimba 1000 € eza te, moyen osimba 10 000 € Mais eza bazo te. évolue toujours malgré na poto babeta te, mais baza toujours baoke toujours liboso. Moto Fally ezokende kaka te, okende omoni Oui, teke mais non. pourquoi? Parce que aza motivé, aza têtu. Soki ayokelaki kaka bango, akoma lokwa baartiste mosusu babeta poto kala. Toloba vérité, beya baartiste mosusu babeta na poto kala, mais lui, il essaye, il azo continue. Et puis yo aseke no mpona kozwa Bercy wana, Fally moto atie mbongo wana nje mpona kolouer Bercy mpona jour moko, mpona 4 heures, 5 heures de temps. Boyebi combien bambongo ezobima na kati wana? Donc bango so balingi ke no, mbongo wana ekende perdu mpo esengo na bango bacombattant. Yebi biso nyonso toperdre te, à part bambongo ya babillet, tout ça osombi. Bacombattant bakati maloba te, bazotelemela bamusicien, bayo ya musicien bazoasente bazoasente bana, bazobebisa, kotinda bana na kimoyiba, batinda bana na délinquance, bango ebele ebele. Ntango baoya kozwaka basi ya bato, déjà tozomona bakomi deya bayi Paris, na Paris nde bazozela ya basi ya bato, bakomi kowela bango. Wana sikoyo tokomobundela nini alors? Conseil nini mpo kopesa bamusicien yango mpe ndenge nini bakoki se comporte mpo bacombattant mpe bana tort te, bana raison? Bango bazoloba sikoyo, yo nano as'adresse nano mpe nano bamusicien no, conseil nini okopesa bango? Bon, bakoti mpe basi ya bato ebele mpe. Bon, ça c'est vrai, ça c'est vrai, mais Dina wasike nga vuma nde na boye, nga fana kelanda musicien Fally, napesa ye conseil. Nga mwasi na nga tamba na ne ndako moko, tolala ne mbetu moko, akebima na musicien Fally, nga naki epesa conseil? Oh, ça n'a rien à voir. Ebongo mwasi na nga wana na na ndoki eza musicien Fally ou bien eza mwasi na nga? Donc oyo nga napesaki ekokaki te, mbongo nini ekoka te? Donc faut akende pa musicien Fally. Alors tozongaka bato, yo moto osalaka savoir vivre, yo moto osala bémission ebele ya makasi. Donc tozonga bato, on peut pas kolanda musicien moko boye. Ye mwasi yango nano, ntango ake epa musicien Fally mpona kosala babuzo, bato wana wana aza homme public, Facebook na ye eza intaza to. Donc Facebook na ye, donc moto nyonso akotaka na kati, azopublier et tout ça. Pourquoi? Parce baza bahomme public, basi na babengo ni privacy, vie privée comme tel, roi yo na nga susu te. Kotala mo ozala mpe na raison, parce que nga nayebi te, nga na tofandi na bango, biso biso presque ba une semaine tozalaki na bango, tozalaki na bango aire soki bamusicien Fally. Mais pourquoi mpe basi mosusu mpe mabala mpe basedaki te? Donc pour dire que basi mpe bango balingaka na bango, parce que biso tokoki mpe kosede, tozalaki bamusicien Fally moko mo, tozalaki na bango aire nyonso tout, tozalaki na bango nyonso tout, mais mpe surtout tosedaki mpo motu mpe aza mpe na mwa dignité. Oyebi koza mwasi ya libala, mais comment se fait te okosede kaka mpo aza musicien? Osede te epa fete bamusicien wana te. Musicien aza na problème te, eza complexe na biso bana poto. Basi na biso amoni musicien po alingi libanga, mbongo basengi ozokoka te, alobi bon, napesa plus que ça. Sikoyo tokopesa yo faute par tokopesa musicien na faute par rapport à quoi? Basi na biso nde bana baproblème, c'est eux le problème. Topesa faute par rapport à quoi? Ye moto ye asengi na ye te, asololi na ye, tobenga kosola, ye asololi. Bon, sikoyo yo ozwi, omemi yango, oke nango na ndenge na yo, oke opesi plus que ça. WhatsApp mpe eza, Facebook eza, bandoki mpe baza, bafoto basali, batindi. Bon, apo olobi nini? Tokomopesaka bafoto ba bamusicien? Non, savoir vivre. Bakombata babanda kolanda basi na bango na bandako, basivera bana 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 na bango, bapesa bana bango baconseil. Ok, mingi bayaki te, biso bata moke kaka. Bardo Masala alingi juste kaka apasse message oyo etanke ye organisateur. Abi bana Mila, bana Italie, abi Emile Chutu, abi donc Cédric Tigi, bajeune tu barodi les monuments, babi bana tu ya Mila. Bado aye kos'adresser na bino, ayesi bino ke non, concert eza ye mutu ne afali. Bardo, Fally eloko nini makoki koapporter bajeune? Ntango otalaka Fally, nini vraiment koki koapporter na bajeune? Eloko nini makoki komema na bajeune? Alors Fally, il a apporté beaucoup, hein. Il a apporté beaucoup. Tozonga na baventure moko boye esalemaka omoi basema tondolata bapantalon ntina tolo, ceinture ntina tolo. Fally aya abanaliser babilo moko boye, bafashion moko boye ekomi banal. Baartiste bakomi komata na podium na T-shirt. Avant ezalaki non, il faut alata toujours eloko moko boye, pantalon ntina tolo, chemise moko Versace ntina makolo. Donc omoi ke non. Ndenge abeteli awa na biso na Italie, culotte mpenza na chemise moko ya Abanaliser yango, abanaliser yango. Mais ntango Fally ayaki na Italie, bon, kozela Fally abimela biso na podium so ndeni. Voilà, bino bobandaki kozela ye na ndenge wana, mais lui, il a voulu être mutu moko simple et normal. Omoni Fally ntango ayaki na Expo, mpona bato bazalaki, est ce que boyebi ke non, Fally aye na Expo, akomi na 18 heures, dans 19 heures baosenga mata podium. Il a fait le voyage à partir de Los Angeles, aye boye mbala moko boye. Fally azolia vite fait. Moi, j'étais là, nazobengana bato mpo Fally akota, amata na podium et tout ça. C'est pas facile. Mpona yo, Fally apporter na bajeune la simplicité. Il a apporté une simplicité. Fally, aujourd'hui, il a donné beaucoup de dons na baactivité asalaka. Oui, il a donné beaucoup de dons. Tozobeta bamasolo ya bamusique et tout ça. Il a changé voir même la mentalité, même na baconseil. Omoni liboso tobanda ofingana fingana ebele, omona baémission, bato baofingana fingana trop. Mais lelo Fally, qu'est-ce qu'il avait? Kipaka kokolo, bato bakoma apréféra kaka monoko na ye, atiki le temps asala mosala na ye, amemi un plus. Ntango bakombata bazobunda, bwidi ayokaki mpe avandi mpe areponda te, aévite, aévite boye, aévite boye, aévite boye. On a tous, il y a pas que Fally, hein, bamusicien ebele mpe basali yango. Alors totikaka koboma culture parce ça n'a pas de sens ya koboma musique na biso moko wana. Lelo ntango tozomona Innoss'B ake kobeta kote mosusu, esali biso plaisir. Toke totali, tomoni Maître Gims, esali biso plaisir. Totali bato mosusu, esali biso plaisir. Et pourquoi pas Fally? Pourquoi bobangaka eno agagné 100 000 euros mpo azala nango déjà? Sikoyo botika continue musique na mpo abeta so musique ya mbongo te, ekomi musique parce que il aime faire ça. Bon, na kati maloba te. Mpo na yo sikoyo, Fally ndenge asoutenaka baveuves, asoutenaka baorphelin, Fally ndenge asponsorisaka bato soki baa baproblème, ake na oaider même baartiste comédien, Fally mpo na yo, bamusicien mosusu mpe aza exemple asui mpona bamusicien mosusu to ndenge nini? To asala yango mpona orgueil, to asala yango mpo eza mpona aide, to alingaka kose faire remarquer, to asalaka bongo mpo aflatter bakombata, balembisa moke, balinga ye, balobaki no ya osala makambo wana, alors tolembisa kote na ye bien? Ndeni selon ndenge yomonaka, eza ndeni? Oyebi Fally, pourtant basera basema boye, abanda olinga se faire voir, hein. Eza basera asombaki mwa voiture moko boye ya jaune. Ah, wana peut-être ezalaki na ndenge ya barando, mais lelo Fally azosomba bavoiture ya makasi, alinga sosa se faire voir? Non, il n'accepte même pas ça. Asala makambo moko selon mode de vie na ye. Soki akoki komemela yo un plus, azomemela yo un plus. Soki akoki komemela yo un plus te, il préfère se taire. Et aujourd'hui, voire même bato lokwa bamopao mokonzi, ntango atambolaka na nzela ou bien ntango akendaka koloba na bainterview na ye, il donne toujours l'exemple de Fally Ipupa. C'est pas parce que Fally amwana mayele koleka tous les musiciens Congo, non, parce que il a amené quelque chose de plus, amemi un plus. Lelo Fally, il y a eu beaucoup d'autres musiciens bamemi mpe ba un plus. Tomoni babuso bamusicien mosusu na bainternet ebimi et tout ça. Oui, bon, tokoma wana. Ok, wana ezalaki pardon masolo wana, pardon Masala, babi petit frère moko ya Norebi Masala, vrai chéri ya ye yangaka. Babizu, babi Jacki Jacki, motema ya papa fils Numa tete, babi tete yema, motema ya papa Idem. Babi bosolo babiye, bokende pa na mabardo message ya na Italie yango. Babi bozobouge te, bozolala, bozolala ordi toto le monument. Nayebi na yo ndefa te, Emile Chutu mpe na ngai oyo balingaka Dina Star. Babi bino te nanga Fredi na Italie na Milan. Milan, bino tout babi bokende ko concert ya Fally wana ezalaki langage que Bardo abi mpo na ye concert eza mabe te, concert ebeta bana Italie bakende mingi mingi ya kobela yango ezalaki Bardo. Omona kaka biso pembe na mai awa, nazwa mwa jus na ngai oyo asombeli ngai na mela. Donc voilà, Amoni ke nauti kayu, asombeli nga mwa Red Bull na nga. Babi awa so mindele apesa mwa Red Bull oyo eza mwa cher, me mobala lolendo amemi biso. Donc voilà, amidi nauti kayu, mwa Red Bull apesa mwa courage. Donc voilà, basuka opase mwa message ya suka. Non, mais mpona liloba suka, c'est simple, eza juste que non, tokoorganiser baévénement mosusu na 2020, des événements tokoorganiser du genre la fête de l'indépendance, 60 ans, ça s'est fait de 60 ans ekofeta yango, tokofete ba 60 ans ya fête d'indépendance, tokoorganiser babiloko mosusu. Et je suppose qu'il n'y aura pas que comme artiste comme étant que Fally, on aura d'autres artistes qui vont venir aussi. Donc bobanga na bino te, bato bazolanda biso baparticiper na baévénement baya et tout ça, des associations babangaka te. So bolingi boaffronter likambo, boaffrontaka yango. Bambote na bato mingi okokufa, bambote talaka bana Italie, bana Mina, tolela bino ya trop. Voilà, motu nanga Fato Bamato na kati ya Paris, donc ya yo yango na babizu. Bandeko na nga, petit frère propre Fisto Bantimba, donc na Russie, bana Russie tout cheke cheke, babi cheke, bana Russie bino tout, Papi Zola, bambote na bino yango wana, alingi bino mingi. Voilà, mingi ya kobaya te, pardon, mo bambote toclôturer na biso. Alors juste kaka mpona kopesa mwa bato mwa deux trois bato mbote. Bon, bato baza ebele, oyebi kaka kobanda kotanga boto osisa, mais bon, bureau esangaka te. Kopesa mbote na mwa bato, Makoko Bank, Mike Amporo. Porte-monnaie magique na Voilà, donc mwa moke mwa bato baza otie, Basafari Dunia, Raphaël Mwamba, donc mwa bato wana, c'est pe babiro na biso quoi. Donc tokopesa bato so mbote wana, tokopesa Emile, oyebi kaka Emile Chitu ye, donc respect papa, papa Lopango, donc ye mwa topesi ye na Ulda. Ulda, ah, babi fille unique pour le moment, aza na ye moko na fille, babi ye mei Ulda, ma fille, je t'aime beaucoup, bisous. À part ça, c'est un peu ça. Yango wana ezalaki ya bino Dina la Star, Nadine Batimba, mwana Italie, babi la animatrice émission Panza Poke. Mamingi na écran te, mais soki mwa lisolo eza, toyaka tosololaka na biso. Donc talaka bakayu mboka Italie, kayu bino nasala wana chroniqueuse ebimaka mingimingi te, mais so lisolo eza, tosololaka na biso nde ezalaka toujours. Donc voilà, tokoma mpe na mo baengagement mosusu pe civil échange. Donc voilà, yango wana mwa caméra mingimingi elaka te, mais so likambo eza ya kosolola, tokosolola. Jaki Donc yo balukutu namonaka yo meme elateli ya accoutrement, nakomamona badanse na yo te, komaka Fally. Donc yango na yo kodéfendre yo, kopesa mwa lilopo, moni bana Italie baoblige te quoi. Donc mingi Tosepelaka. Biso ciao ciao, bambote na bato to balingaka biso vraiment, bana Italie, bana Mila, tobosani to te. Ciao ciao ciao, à suivre, à suivre. Donc voilà, tikala malamu, tikala malamu, tobela mai ko mopepe esalaka bien. Donc mwa mopepe esalaka bien. Donc voilà, merci mpe mito badanse biso baimage. Voilà, komi na biso na suka. Ciao ciao.